Omoni zema na salito longola ki bomi mwana na 7 mois pour kende na okende kaka na Grèce. Grèce ngo pour ke place ka Grèce eza Grèce na Grèce. Belinga babora ngunda na ba Canada ba États-Unis. Oh, yo lingo kota Paris na koma papa Hervé, o kota pe Paris te o kota. Affaire egola yebiote amona ote ayoka opena mtes ko yebisanga. Yo za chronique za salité. Mais nzimi to ozata talon ba couleur wa ta talon couleur. Ata soutien bien wana ngote. Soutien ya bien wana ngote. Donc yo ken piana yo biso to yebelo na façon ko ander keke voilà kombo no benande ya ngwana. Bonjour et bienvenue très chers internautes na Natacha Gola officiel hein chaîne Kangi Masolo na kin we Kangi Masolo na kati ya Natacha Gola we lobela makambo ya papa Hervé we lobi bongo la patrona hein Tantine Kukabu o yemoko fera boaka mutali bosso na acoustique hein mutali bosso neye donc veut dire ndena ebwelo na kanda moni lelo na bossa émission ofanda na bilo na za yo telema po na elinde Gloria Hollande Gloria Hollande leo na yelio yana bitende na ofanda bongo omona nga biente de na bitele lo fona tsala émission debout pour mona ke ozana mutu oyo oslukela ba problème baza pe bato mkiete olobele la reine de la presse journaliste mkiete donc Claude Hollande na yelio na ko pesa avertissement propos ya hein ye moko Jésus de Niance Ferregola keba lisusu na makambo yo salana keba na omoni complicité na bo sana na bo lobela toujours makambo affaire egola banini na okebisa yo donc oyo zono kombo ya famille Hollande si déjà bakufa kende ba enterrer na bango zoka kombo Gloria Hollande Gloria c'est quoi Hollande wana za nani kende ba kundo na bango tellement boza bata mabe bozo sala makambo mabe bozo kende ndenge moko ba kombo ba Hollande na keba kunda yo talo lango mo sa salité mo sa mabe okokanya tatena Natacha Gola banda lelo tilobi ngamo dati na telemo biyebisanga na ta couleur na obimisa talanga na bien to ana kini menete to ana kini te aboni talanda yo kanzoto na bien te tonka ko fingi papa Hervé na sutuki na emba moko dona bilo funa lobelo nde na lobelo mabe ya mabe omoni zema na salito longola ki bomi mwana na 7 mois pour kende na okende kaka na Grèce pe na confinement au Grèce ngo yebisanga okende lelo na ndiani pour confiner ezalaki na monde entier ba arrêter ki ba avion et si de mona muto asala avortement lelo loba ki Grèce okende ni okende te et puis vient nga na mikila bengi nga lobi petit à ke Grèce abomi lifa pas comme Grèce Grèce ngo po ke place ka Grèce eza Grèce na Grèce belinga babora ngunda na ba Canada ba États-Unis oh yo lingo kota Paris na koma papa Hervé o kota pe Paris te o kota te yo lingo kota Paris pona koma papa Hervé Gola lo esimba te oh so ozanga na besoin apesa o visa pour kota Paris fa o senge permission o bivien nga na cadre ra ya ki petit banini ata na nga muta mwana ntemi mais na ya ata mwana ntemi kepe na centre batamitu Tana na mon antenne na bien président de la République a comprendre déjà que mon antenne a un problème à tout abibo interné na CNPP à le roi yo faut bien interné na CNPP kuna na Grèce par nini na Paris au côté tout na ngapo nini au côté pozo ningo sala likambo projet wana zo ningo sala wana donc yebango banda lelo ti lobi toti amba donc oza mali banda hein libanda makasi oyo boka ngunda na Paris na rombo mutu ko sela mutu yana kinja soko mika ya no selo no sera viol ba est-ce que mukolo ba viola kai ba viola te pe papa va ebiote affaire egola yebiote amona ote ayoka opena mtes ko yebisanga yo za chronique za salité pe na Grèce yebisanga comparer mutu yo na Natacha Tantingola tala Natacha Kukabu moi je suis na ba chaîne belé na internet moi je suis na ba mbongo na ye tala ko le suka na l'homme de jugement papa Claude ukweba kweno alati tenye donc na boya na jugement mabe abinde za bo petit nanga lona la tiktok na procès mon po na yo faut kene hein zo pena ba soda quitter sur le terrain faut kebisa Gloria Hollande tana kombo na yo Hollande yana na ozongisa bato ba pesa kombo na bakufa bakunda bango esika moko po basala dégâts donc ya le roi yo temoza ki mon ki ndoki wana ozana ngo surtout généraliser ki ndoki ya Gloria Hollande donc na ko benga kombo note po ya salité Tubela masumu na on repentir na corona oyo bazemi no nozolongola kana na comme papa Hervé te pe kebisa tantine Fanny yo mama kulutu hein encore yo de mama kulutu bo tantine Fanny azana mnyonso ana nyonso ye mtamemi corona tibiso tozi confinement oyo ye mtamemi yango siko tinenga memi confinement oyo ya corona ana kini tantine Fanny mtamemi mutana tabilamba basi ebisanga na no comparer na Ferregola na ndeni acoustique na répéter le lisusu
acoustique faire ego la sali yango les padres a sali Jésus de néance a sali acoustique eza a généraliser banzembo nyonso akala a généraliser yango ayembi yango pe ayembeli su coronavirus na kati ya banzembo na ye wana olo kango tete yo moko omote ya nzembo de betama ebetama siko asali nde single analyser siko banzembo nyonso ayembi yango a changer nde veste couleur ntanda ta couleur na papa wemba ebisanga siko ebisanga papa wemba yo mona oloba gloria ta yo moko ta kutu yo nanzimi te ozata talon ba couleur wa ta talon couleur ata soutien bien wana ngote soutien ya bien wana ngote aboni ko saki nduma na salita no bomi mwana no wana ozo comparer yo na Natasha Gola tantini kukabu pe nozo comparer yo na ye par rapport il kambu ya lambato par rapport à beauté na ozate pona nga moda so to telemi beto beta na manduki makasi pona beauté ozate ngasko na kini na ngosiko ta ya izaboso na yekuna na Grèce plus yo zape na ba vision na visera na vie ko na préférer na beta développer ya États-Unis to Canada be développer po biso na kini to beta na DV poto ken mais toi na tina développer te peto okete po to reso na beti DV na okene na zo corona na place dans corona na kufa na malili vo benatika na kinsko yo ok Grèce donc c'est que na comprendre Gloria Hollande c'est que yo okende ki herba bi ke bat ba se confinera te yo kendele na nzela mutuka donc au sommet qui bien na train ok train ou à Grèce pour na vieux bando le kate donc okende ki na nzela mafia nzoka ata yo moko moi bazema no longola na ndezana wa mo sa sonyo wa mo sa salite wa mo bomi le siko ozolinga oboma papa Hervé okokete et puis papa Hervé ebioté ayebioté amona oté ayoka kopete et puis na ba vision na ye na ndaku ata chaîne na yo pa mona te et puis nazo zonga non sima susu zoba susu atoko finga ebolo ba français te zoba journaliste au Ken Piana so comme na ngani dete na no sana kombana dana Ken Piana ngana bi ba komba ba Ken ba jouera na te ba jouera na kati ya kaji Ken Piana boni ko bebisa komba papa chéri boyeko yesko Ken yo ngana bi Ken nderte Ken wana Ken nderte Ken voilà ya boye bazwa puis na yemba na no Ken Piana no yo kana faire ay alobaki no parti oyo ke esina mesana na milelo esina mesana na bashok ozimukana kolelisa ngai mukano na bolinga bolelisa sidi ayembango esi déjà yembango sala nanga oyo elingi motema na yo to suki wana poto son to ba poster nzembo na yembi na kati acoustique donc yo Ken Piana yo biso to yebeli na façon ko ander keke voilà kombo no benande yangwana pona minute on des aboye ander keke ngana yebika ndoza na kati terrain tanga osala kati ce Golbert a côté so aspire là-bas el royo biso bata faire to beto spire faire go la pas beto spire tala papa bien éduqué donc à côté sous bana suko ça no ba débat en tout cas Ken Piana pona ngo j'aimerais oui que journaliste mususu confrère nga Ben Mavembo aussi déjà fait ça avertissement abi yaka bossa une émission pendant 1 heure d'état français na français ponga français te ngato ke no na langue to loba o karalinga la kaka pena loba no lingana to lobi français so kebi peut-être na zongi na portugais na zongi na zalé na Angola na se déchaîner ce que na titenia Angola bani so to bito zonga to kota Londres donc na kati Londres kuna place tantini kukabwaza donc Claude Piana fait très attention so to bito tselo manze ma fi rigola française biso kuna biso to yembela basité to yemba nde amour ndengeza beba phrase le mama na français yebisanga na Ken Piana vraiment ta yo moko vraiment Ken na isoni so pena na sonje yo mo mobali to swana biso mbali yo mo mbali na mo amasi vraiment to swana bana 4G news baza yo fâché mabe babi yo ndo za boyende zana yo siko osali siko libala na bino bandoki yo na Gloria Olangi wana ata yo moko ngana moni vraiment pona lelo na suki wana donc Ken Piana na kebisio pe na kebisio lisusu bana jeune ya 4G news babina ebisa o keba émission en français ana kini lukanga numéro na nga yango wana soki ba afficher bien tenga mona obandelo ma 081 95 70 891 soko bengi ozwi la reine na plateau na sa sopena na français na zoma ele nyonso na sisa na ifasiki depuis 2016 maele wana yo son sa licencié nga foto sona na yo na papa ya pe bosimba tata yo moko tala ka yemta simbi pena tala les padres moi son pas bengi les padres pena les padres pena faire rigoler le padre on a ça dit beaucoup et généraliser belé
taram tatala ba cinéma tala novelas te bino botala novelas ne botala mamba ba so tali novelas na 17h aussi so lali na biso tala novelas te tala biso sana des films d'action taken tana suki kawane pona lelo mais non fingo sous lobby pona fingo après na kangisio pona kangisio wana eza premier avertissement na wapeso ya ngwana ta muta salito bimana ba mineur yo so teke funa oro bima ko kende prison teken pian yo bimana ba ujana na kinyo bimina ba sa salite babo soka to tsape makelele ozolo ta mwana poso boire ba lelo ezate ka pona yo poso na bina boaka awa tala keninga na yo luko yo ngamoni fona kangisao bon na chité donc le na baki na ndoka bien te moi ndé non transpirer tension papa fini papa faire rigoler tayo moko tension ta on s'en a passé message papa ta 4G news ya bino yango wana na boaki hein boaki toujours bana 4G news hein o ba lobelaka kaka masolo ya faire rigoler o ba bengi Jésus des néants les padres hein je n'ai pas papa chéri te maintenant bengende l'homme d'habillement ah ta tabino mon veste à blé mon coton na couleur na oye ba ba ta chocolat to multi couleur mais alati kiti to lati sango pani li puta mais na kati anda kunaye bino ndaku na bino ah ta mwana ntembi parler tika biso tanti fani tika biso la table mbana wa basi ndengo olata wana salama na yo acoustique no wana yo depuis ko emanje mba acoustique boye maraba nzemba basi ko basi bazo koya bien bazwa ki corona boye nango abobo mabiso ya mzo to baki no rester chez vous mais boye landara acoustique to généraliser mais nzembo na bo sanité la belle de belle moi soit là ta lamba soirée soit koti na kata concert donc bozate fanya star mo konza ba soirée ben soit là ba fête non so mona obo mona ngana internet so na light robe soirée donc yé en direct et en bas mon acoliton et kiti na koti na fête donc olali bozate donc nous remercier le numéro 1 le sponsor numéro 1 l'homme de jugement papa Claude Lukweba Kweno hein donc c'est to longo wana hein to bo sanité ya dada hein ya dada la bengi ya de ya na bo sanité Alain Vumaka hein nous remercier Annie Bokechu hein Ani Bukechu banini mère bo comprendre quand même hein botindi moi ba SMS na retard tala folo na tanga bien ba papier pour ça la bien maman Orly Tantou les Bundaises na répéter ce maman Orly Tantou les Bundaises au penatia que écran plasma o ya landara kaka Natasha Gola officiel ye YouTube wifi ya ofele hein et puis chaîne na biso mususu na boso no yebisa bino Natasha Gola o continuer kaka chaîne mususu bo s'abonner massivement na kati ya la Natasha Tantine Kukabu télévision kuna nde bisike zona besoin politique kuna oh lelo bakanga ki ake prison asala ki boy kuna batanti Kukabu banini lelo mwana lobela makambo nango ezate po kuna eza kuna mais bo s'abonner massivement kuna oh ayibaki batie kuna ezali chaîne oyo lobela kaka makambo eza ma télé-réalité moi beauté biso Hervé Gola wala kisi mwana ba bonne éducation ba savoir vivre hein pour beauté la biso papa mapasa hein maman Marie Makiesi maman boko la rapenaro bana nyonso nesi ba biso bo après wana beno ke mère abenga kuna na kemela moi champagne na lia moi fufu eroda makaya bu déjà ya robela banini tala plan préféré ya maman bo sanité hein monsieur l'ambassadeur ba biso ko kotsa ambassade bisiko ozwa caché pas jeté hein jeté manzumu ye moko na komi vraiment na suka émission na biso boza tellement ébélé na roboka bino na prochaine émission nazo remercier tout le monde les gens qui me connaissent Patrick Escartin na bo sanité hein Amisi Raphaël oyo bongo aza mboka mikili bani les grands docteurs les grands mutupena simbi ba mitukanyo so mikili kuna Raphaël Amisi je te salue gros bisous à toi sans oublier mon fils Grady Botendele et Ben Mavembo mon confrère et puis na sima caméra na ngana bo sanité Jérémy hein wa simbi image Natasha Gola à la prochaine émission bye bye.